Eza kaka makanisi tozokabola. Eza kaka makanisi tozokabola. Eza kaka makanisi tozokabola. Mpeve. Mpeve, MPV Hip Hop, MPV Hip Hop. Yango oyo émission na bino bosepela kolanda, MPV Hip Hop. Yango ya mpona kotombola mouvement hip hop ya Congo, place oyo mwa pongi mwa kidiba elingaki ekota. Voilà, ensemble na nga moko eboka star moko parmi baninga nga. Vraiment na préférant na nga na servi mpe baninga, foza na bolingo. MPV Hip Hop yango, Michel-Ange Pantancle alingaka yango, tosalela yango kaka boye ba 1 esalaka mwa bien makasi. Voilà, MPV Hip Hop lelo tozala mwa bamasolo na artiste na biso Lel Pam Madroga. Tozala na ye Mr Madroga, tobeta nde bamasolo ya mouvement hip hop, bamasolo ya carrière na ye quoi. Oyo eza MPV Hip Hop, oyebisa biso ndenge abandaki bamasolo yango ntina lelo. Tokobeta mpe masolo ya non participation ya Gaz Fabuleuse na concert ya Nino. Ebeti mpena makelele, esali makelele makasi na niveau internet, bafacebook, bainstagram, bato balobeli yango tellement trop. Alors na MPV Hip Hop mpe tobetela vraiment bamasolo na yango. Tolobela mpe baartiste oyo tozomona ke évolution vraiment ndenge ezokendela ezopesa bien te, tolobela yango. MPV Hip Hop kaka nde bosolo. Voilà, landa biso MPV Hip Hop chaque vendredi na BRTV Africa, hein? À partir ya 19h30, hein? 19h30 wana na BRTV Africa, mpe samedi, hein, na 13h15, hein, na 13h15 toujours BRTV Africa. Toke so na soir, hein, na CCTV, hein, pa ya Romain Makonda le prof, hein, na CCTV na 17h40. Toza wana PV Hip Hop, émission moko ba TV ebele. Toleki kaka, toleki te, toleki kaka to toleki te. Voilà, MPV Hip Hop yango oyo. Avant tokotala masolo, hein, na préféré totala clip moko ya Rimla, hein, Rimla Ozana, hein, ayeli biso nzembo moko boye ya Ozana. Totala nzembo oyo ya Ozana, totala clip oyo, hein, kiyanke kaka, Kiyanke kaka batindeli yo crédit mpo benga mobali mosusu, eza kaka kiyanke kaka. Totala na clip oyo, Mpeve. Mpeve, Mpeve. Zeus Kiaziki kimbilungu mbatako Rimla Ozana eh. Benji a fait le mec. Yaya mwasi obala te, obetabeta ye na nzela, wana kiyanke kaka. Osimbasimba ye sho bango bayibi o même pas, wana kiyanke kaka. Odefaki bien mpo nozongisa, ekomi ya koswana, wana mpe kiyanke kaka. Natindi yo lo crédit, obengeli yango yaya mosusu, wana kiyanke kaka. Kubala sui na élection, bainvalide vie ka boye. Numero ya mobali na ngai na combono esala nini? Bebe olati na mbongo na nga, soki okangisi na mbongo na nga, na bengo ozoyamba, tobimi na mbanda na nga, wana kiyanke kaka. Biso nyonso bayanke, osalela ngai kiyanke, yebango ngai mpe na yanke. Oyo naza bayanke, wana kiyanke kaka. Trésor Loi, la légende. Oh yeah, Edi Kati, wana kiyanke kaka. Ah, oh yeah. Mpeve, Mpeve. Mpeve, MPV Hip Hop, MPV Hip Hop yango oyo émission bosepelaka kolanda, MPV Hip Hop. Benga biso na +243 89 50 49 400, +243 89 50 49 400. Bengi MPV Hip Hop. Bosabonner mpe ebele vraiment, bosabonner vraiment na chaîne YouTube na biso oyo eza vraiment bongo Eboka Style Officiel TV. Bosabonner vraiment kuna mpo bolandaka bavrai masolo ya mouvement hip hop ya Congo. Voilà, bosabonner mpe na page Facebook na biso, PV Hip Hop. Pourquoi pas aussi na Instagram, PV Hip Hop. Botia baartiste na bino poids, botia mpe mouvement hip hop poids, mpo eza ya bino. Voilà, MPV Hip Hop mpe tolinga mwa koloba, totuna Abdallah, ndeko na biso oyo ataki kobima champion na Concours to voter awa kala te awa no boyebi. Ndeko na biso Abdallah alakaki biso akopesa makambo. Pesa makambo mama mama benda simba kamata pesa makambo. Vraiment, totindaki ye mpe te, totunaki ye mpe te. Olakaki biso, Abdallah, okopesa makambo, mais toomona vraiment ngonga ezokende. Oyo eza Kinshasa, mafuta taba balia yango ntango eza na moto. Pesa biso makambo. Ah, bato babenga ngai, babi mpeve lukela biso mpe Abdala banini, alakaki biso makambo. Ngai yango nazoyebisa yo, ndeko, pesa biso makambo. Ah, oza na makambo nde oza na makambo wapena na makambo, mais ozokanga makambo. Pesa biso makambo tosepela, parce que moment ezokende. Masolo mosusu ezali mpona mabeta na Leonis. Leonis, c'est un bon rappeur. Tolongo na Leonis, toza mpe so na solo babon rappeur, mais tozalaka clair, hein? Na Kinshasa vraiment, en tout cas bana mai toyeba esu te quoi. Boza wapi? Bocomprendre ndenge ji yango ekendeli, bofacilité makambo. Ah, bofacilité makambo kini ndenge ezoyokela mikolo oyo, bofacilité makambo. Balandaka makambo mosusu ezopesa babimbisaka nde esika mai ezotiola. Mai mikolo ezotiolaka mingi na mangala. Banzembo ya rap oyo esala succès mikolo ezaka ya mangala. Bozalaka babon, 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 mais banzembo na bino na cité ntango so bato bazoyeba yango te, mais boza babon rappeur. Bofongola je bana mai, j'espère que bocomprendre. Bobeta rap na lingala, mboka mboka na bino, bobeta rap na lingala mpo ekanga masolo. Donc arapaka kitoko osala. Donc nga na afai nomona mai, en tout cas bosepelisa biso mpo makambo ezala bien. Voilà, toza sikoyo awa na Lelpam, tokotisa ye, tobeta ne bavrai masolo ya mouvement hip hop, tosolola na ye masolo oyo esalaki Gaz Fabulous mpe aparticipe te na conseil ya Nino. Nini elekaki? Nini elekaki? Tobeta nde mwa ndambo ya lisolo, après tobalance bino, hein, audio ya Gaz Fabulous, boyoka nini oyo elekaki. Voilà, Lelpam. Madroga. Mystère. Bwede. Voilà. Ya. Mwana mare, toza awa na MPV Hip Hop. Ouais, no sentir. Voilà, nayebi ke olandaka MPV Hip Hop depuis mwa kala, oyebi ndenge MPV Hip Hop etambolaka. Na MPV Hip Hop, tona partie moto yango beta lisolo. Check. Alors partie wana erataka mutu te. Donc yo faut yebisa biso sikoyo na MPV Hip Hop, mpo yo okoma Mister Madroga vraiment boye, ndenge okoma boye, nde okoma obeta bareggae na obetaka wana, oyo ezosepelisa biso wana. Ba 207 wana, yebisa biso masolo yango ebanda ndenge nini? Bon, en fait, ebanda kala, misiki ebanda kala. C'est déjà depuis nazalaki mwa moke na 11 ans, nazalaki animateur. Babengaka batalaku, tout ça. Nabanda kosala musique inconsciemment quoi, nayebi vraiment na conscience nango te. Je faisais ça kaka ndenge wana, ndenge wana, ndenge wana. Mais okoma ntango tokomi kokola, tokomi kopusana ba 2001 comme ça, 2001, 2001, tokomi kokota siko na kati ya mamba hip hop, tokoti na mouvement hip hop. La plupart ya bato babanda mouvement, babandaka na rap, e barapper, ba UPA, tout ça. Tosala barap, tosala barap, tosala barap, jusqu'à ce que osala rap, mais omona ndenge rap no ebimela, ndenge ekendela, eyebimi moda na style moko boye quelconque. Na bamikolo baconseil ya bato bayeba musique liboso na biso ke non, papa, yo oza ragaman, oza bon na raga. Je me suis spécialisé na tikali wana ragamuffin. E na mokili ya lelo, adaptation tosala mikolo ya kokotisa biloko nyonso na baafro, afro, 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 emoni ememi biso na bastyle oyo tobeta mikolo. Na l'origine, un ragaman. Yes. Wana eza partie ya lisolo ya Mystère Lelpam, hein? Moto na ngai vraiment, ntango okoti na monde ya ragaman, eza na bato oyo déjà oyo baza mpe liboso ya ragaman wana, oyo bande kotala, oyo bakotisaki oyo vraiment nde na kati ya Congo. Nga kenda mokili mobimba te, nga maka limité moni mpe hip hop toa vraiment limité. Biso yaka mingimingi kaka Congo quoi. Donc biso vraiment toke, miso ezalaka nde mpona bacongolais quoi, na ngambu quoi, mboka papa Sassou Nguesso. Voilà, na kati ya mboka wa bato nini omonaki vraiment bapesaka goût wana ke non, nga faut nazala lokola bango to koleka lokola bango? Bon, baragaman mpena na Congo bazalaki mpena danger te. So ndeni nayebi te, nayebi kaka groupe moko ya bave na biso Oliverman. Bazalaki na. Bazalaki komba groupe yango ekimi mpo groupe yango epanzana kala. SRK. SRK, voilà. Ben bavieux na biso wana et puis na Marshal Dixon ando ayemba na ye mare mo ando kota biso na mo baraka mo badensol nde ando mwa sentiment wana ya kolanda bango, malgré baza baidole nanga te. Ok, malgré baza baidole na yo te, mais otalaki bango quand même, voilà. Baprojet na yo nini oyo ya liboso vraiment oyo obetaki? Tant que raga, tant que Tant que ragaman, quoi. Bon, au début, omoni, au début dans osala musique, nazalaki na solo te, nazalaki na groupe mona baya na biso Negro Immortel. On a essayé de sortir des trucs malines, mais eyebi kaka nde makambo ezalaki, c'était pas professionnel. Ekebimai te. Il est arrivé que natiki Kini, naki Congo Central, na Kasangulu, on s'est installé kuna avec les amis. Place okoma king kuna, okoma neti roi ya musique urbaine kuna. Ouais, je sais pas, tuna bango bayebisi bongo. Parce que kuna so oyeba otuninga lel pam, donc voilà, so partout oyo azali. Bon, c'est un peu ça. Donc kuna na Congo, na Kasangulu, na Congo Central, nde nayosala groupe na nga, bamasa na nga Kalashnikov. Tobeti première son, Respect. Oui, on fait du respect. Tobeti, basala bandolanda nsima nsima nsima, mais son mpenza oyo esalaki na biyebana makasi na bango ezalaki Virus Polio. Ezalaki mingi caractère rap et gosa gote tokopusana malembe malembe na yo okóma na balelo saba, bamama tingi, oza mpe na purement ragamuffin et puis ba 207, bamama DJ, tout ça. Ebongo nzembo no obetaka wana ya osala clip na Ista boye, osala clip na Ista, fongola ye na solo. Ntango bagroupe wana esili, nakomi siko solo. Première so nabeti ya solo, nasala mpe clip oyo eleka na batelevizio eza. Bamona da baimage na ndenge eleka déjà. PV PV. Bongola e, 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 bongola e. Toyoka 500 kotikala na sound, kosalisalela monza kuzoba 100%, komule tokolisa chevenetisa mosau makasi ya balanga, nzembo ezalaka na sound, bapenchilai baclash lel pam na kati ya sound, okomeze pembe neti Rihanna na meni dans le travailler non chaye badiske na badie, ouais, combinaison na chike mpona benda papier, ouais, babundi ya pe bakalunga nde baguerrier, ouais, okatulendo mingi mpona elendo abrier, toza toujours na kacha, ouais, toboyi kosample, on ne clash pas dessus, ouais, c'est connu des conseillers, pa pa pa, ouais, je suis venu pour vous, ouais, vous ne serez jamais déçus, là je vous l'avoue, ouais, Fongolela, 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 motema nonde bongola kuma na yo fongola olela moninga motema soki esengi fongola ya moninga tala sekana siko botola ndenge bokosalela ndenge bokofutela ezali mibeko myabikela tanga bobombela soki omoni moto zingazinga nozokelela salisa ye kasi na esika yokokokela esika yokokanela obomela opapela ezali esika yo moko kosukela eske otuni bien mpona eloko yozosutukela ezali moto bato bazosukola. PV PV. Voilà, sikoyo masolo mo ozalaki nango wana, obetaki ya 207. Oui. Mama yaka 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 yaka, lisolo yango ezali ndeni? Lisolo yango, explique nano lisolo yango bien nano, lisolo yango 207 ezali ndeni? Non, nabeti kaka vie tomina kina awa nde alaka batransport, tout ça, bareceveur nde babelelaka lingala no mama yaka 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 na kotiso liboso, mama place mo eza na nsima, mama so boyi mataka soko omata na nsima to liboso, ezalaka masolo ya bareceveur kaka, mama yaka na kotiso na nsima to na liboso. Siko mwa coupe nango moke esala biso nango tosepela moke, quoi. Na refrain to couplet yo? Refrain, ata refrain. Liboso nayemba nakomaki na papier, ekosukela wana te. Te, ekosukela wana te. Bino moko botala ndenge botalelanga baartiste na Kongo, tozali kokemba mawa soki tobeti makambo ya kelasi bobina jaja, kasi soki toniki buzoba bêtise bozwi macha cha e bobina bobina basede bosomba pete. Mosala na bino kotélécharger mpe kograver baCD. Non, c'est place sikoyo totala clip oyo, totala clip oyo ya 207, hein, totala yango nano, ndenge ya kamolela biso yango quoi, hein? Voilà, mpeve. Mpeve, mpeve. Tatu. Mama, yana kota liboso. Mama. Mama, mama, pasi mwanda liboso, yana kota liboso. AMK, YKMK, mon vieux Pacho Bayende, Gaton Ubenge, présent espoir Vuku, Shigito Mukwabantu, Apeyuka Papa Botenga Lelo Mafrila, mon vieux Doudou Kisoka. Ale mama yaga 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 nakotisa yo liboso, yaga na yo yaga mare nakotisa yo na nsima, soki oboyi na nsima yakomi kota esika olingi ngai namoni nalebi yo moko mpona lolenga komatela Ibo Elpa Matroba Mr. Mwede Maso Alebisi Wala 207 Kinshasa Kinshasa. Bino moko botala ndenge botalelanga baartiste na Kongo, tozali kokemba mawa soki tobeti makambo ya kelasi bobina jaja, kasi soki toniki buzoba betise bosima ja ja, eh, bobina bobina baCD bosomba pete, mosala na bino kotélécharger mpe kograver baCD. Baartiste tobika kaka na ngolu ya baprêtre ya Didi Kinwani, ya Willi Musheni, ya André Kimbuta, Mike Musisi, Justin Musanganya, Grevi Putila Liye Bozolwa Bwa, mon vieux Serge Lubwatu LVT Libo Olayeba nakomaki na bake ata isi na bino esika ya mabe. Tala bakoli ebie nango bainati. Ale mama yaga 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 nakotisa yo liboso, yaga na yo yaga mare nasoka soko na nsima, soki oboyi na nsima yaka obanda liboso na chauffeur oyo ezali 207 yo moko mpona lolenga komatela Ibo ala Kinshasa nalingi kokopeke. Ngoma mwanda kasanguru nalingi boko artiste oyo égale comme ça, musique oyo niga c'est la marchandise comme ça, façon bateka c'est réquisition. Après abakisi incantation eza lokola nazwi mabananga natie na mesa nateki me bosombi te, nazwi mpe ngumba nanga natie mopanzi nateki me bosombi te, nazwi mateka nanga natie na bocal nateki me bosombi te, nabandi mpe na bulenga nasala nini bomako etekama tika na tiata mwamba ya ofele natya mateka ya ofele natya ina novela se na tele Libo L'empereur du Liti, 32 bureaux. Chéri Kumbenu le pharaon, ingénieur Mazowa, Gelon Pongo, Chivambozo Adji, Christian Mikelo Bastos, Boula Monkono, ah ouais, Cédric Massamba, la Paris, hein. Vado Wali Massamba, c'est la famille, hein. Boss Keke, Carré Club, gouvernement et Bocaplan, Adonis, comme moral, le Seigneur Kratos, Crateron, Papa Nanolan, ah, Solarien, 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 mama rien, Solarien, Hermambo, il a tala lokolo namoni yo nyati rien, Moïse Sam, nani fiesta, meko bare yo nyati rien, mon vieux Polo, akwa tala lokolo namoni yo nyati rien, Président Léon Chapeau, et lokolo namoni yo nyati rien, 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 rien. Pesanga motalaka na yo na boma nyama, Karine Mokonzi la baronne na tumba nyama. Mpeve, mpeve. Mpeve, mpeve. PV Hip Hop, hein, PV Hip Hop yango oyo Nemi Nems, hein, otali ya 207, hein, 207 yango wana. Lel Pamba aza misiki kwa mama yaka, hein, mama yaka. Assise, hein, Assise Marie-Pierre, osepela mwasa ngoya ya Congo Best TV télévision. Voilà. Tobeta sikoyo ba masolo ndenge nini évolution ya hip hop ekende liboso. Mboka na biso oyo mouvement hip hop na minute oyo etombwami so makasi, mais bafestival eza te. Nayebi te, grande salle ya baartiste ya rappeur ya Kine ezalaka al naotunaka motuna enanga baloko moko boye, message moko mpona ba MPR. Moto aboya vraiment ba MPR na minute oyo eyakaki motema mabe ko eyakaki kindoki kobana mai vraiment. En tout cas na minute oyo, hein? Abi zozo, zozo machine, hein? En tout cas azokamula vraiment ça agité. Sikoyo nga nalingi ya bazwela biso ata stade ya Vélodrome, nayoka vraiment ke non, MPR, hein, na stade ya Vélodrome plein esalema. Nga na oloba plein esalema 5000 francs kaka. Voilà, Lel Pam. Oui. Masolo moko eza na Kine eyetisa vraiment makelele makasi, eza ya non participation ya Gaz Fabulous na concert ya Nino. En tout cas masolo wana eyesa vraiment makelele makasi, mais avant tokotala masolo wana, to mosusu yokaki makambo bien te, Mpo nayebi oza informé makambo ezoleka na Kine, au moins ekosala kaka mwa ki star comprendre. Voilà, ndenge totala nanu audio wana, pardon, toyoka audio wana ebongo toyoka yango vraiment bien bien, tozongela sikoyo analyse na yo moko ya bien, osalela biso nini yo okoloba par rapport ya masolo wana. Ouais, c'est bon. C'est ça, non? Nayoka audio kasi. Voilà, Michel-Ange, hein, Pentacle, c'est pesa biso, hein? Totala nanu, pardon, toyoka nanu audio wana ya Gaz Fabulous par rapport ya concert ya Nino, comme ça Vanessa Musau, hein, asepela, hein? Pourquoi pas na Kelil Roxane, hein? Baza wana mpo basepela na masolo tozosala. Voilà, mpv. PV, PV. Ouais, mon frère, bonjour. Nayoki, Nayoki, mais non, moi j'étais là, nazalaki wana. Nazalaki wana. Sauf que son abetaki, en tout cas, il y a problème d'organisation. Organisation ezalaki bien te. Bon, notre audio, en tout cas, on a profité quand même ça pour tout le monde, hein, bah, tout, bah, même question, oyo tout va comprendre le pourquoi. En fait, nde toza boye, les gens doivent comprendre que, à part le fait ya koluka mbongo, toza mpe bato, toza na posa ya honneur. Au-delà kuta kozala bato, toza baartiste. Artiste, faut kohonorer. Nga nakota nazango bacours en ligne ya production, parce que nga na producteur, mais malembe tokosala yango bien lisusu makasi. Donc je suis un artiste et producteur, nayebi mwa banotion mike mike ya honneur ya artiste. Un artiste, soki obengisi ye, po ya baartiste mosusu kutu ezalaka opesi ye, opesi na yo ye mbongo te, mais honneur opesi ye esali en sorte que epesa ye su mposa koya prochainement. Ozo comprendre? L'organisation n'était pas du tout bonne. Ouais, j'arrive. L'organisation n'était pas du tout bonne. Déjà le jour, il y a presque bato to balandanga na baréseau bayebi que j'étais pas à Kin. Je suis revenu au pays kaka mpona beta na concert wana. Sisa kutu mamu nando osala te. Je suis rentré pour jouer à ce concert. Donc il y a déjà respect à contrat. Nakomi Kin, je pense, je sais pas soki so mercredi to jeudi, soki mardi ou mercredi, nabosani moke. Makambo ya carnaval déjà ezalaki na kati ya contrat te. Makambo ya carnaval ezalaki na kati ya contrat te. Je suis arrivé, membre moko ya organisation abengi nga: "Ono, en tout cas toyebi ke eza na kati ya, d'abord bon retour, tout ça là, toyebi ke eza na kati ya contrat te mambo ya carnaval oyo, mais tala kaka par rapport entre nous qu'on se dise, mwana mboka Nino bayebi ye mpenza te na Kine par rapport ya bino. Alors tozala na posa na yo na quelques frères mosusu boya mpona mwa force nde bosala carnaval quand même, bato basentir ke eloko yango mpende eza na mwa ngoma banini." Nayesi bango: "Bon, nde eza na kati ya contrat na te. Déjà nga bato nango nabima na, parce que je suis un artiste, nabima nga moko te, j'ai toute une équipe. Kobima na bango ezalaka mbongo, bato ya sécurité. À chaque fois so tobimi, je paye mpona basortie wana." Donc soki bozala mesure ya kosupporter charge wana, j'ai pas de problème, je peux me sacrifier po un jour mpe ntango nazala na France, soki Nino ayambi nga mpe esala nga mpe bien. D'accord. Bandimi kozwa charge wana. J'ai appelé mon équipe, bato tu baye nga, tokangami, tokei kuna. Kokoma sur place, on me dit que non, bacar boye nango, c'est bien, mais soit ekotikala awa na parking ya hôtel place Nino aza logé, pour ne pas faire la pub ya hôtel yango place aza logé, soit ekokota na cortège, ça dépend nde bomona esi bango. Ezala na cortège, ezala kotikala, y a pas de problème. To mpe chaque artiste aza na droit ya voiture moko mpo na carnaval. Tokoti koti koti mpe na bacar yango nde ezala kaka ti après quelques minutes ono par rapport à moi image mpona communication, tout ça là, tokende place Nino aza, tosala mwa photo, tosala mwa vidéo. Y a une vidéo qui circule là, y a une vidéo ezocircule que non, nga na Gaz Mawete tobetani bacar. Non, c'est mon frère, y a rien, eza kaka bilobaloba bafan. Déjà libanda, avant tokota place Nino azalaki, ya topesanaki déjà mbote, topesani mbote ya mwana mai nde ezalaka kaka. So ntango babengi biso tokota na kati, kaka nde bacar elandamaka ti. Moi, j'étais un peu derrière, ye azalaki na car ezalaki pembeni na porte. Du coup akiti, moto ya liboso akoti, et ntango biso tolandi, y avait moi et puis Melissa derrière moi. Tokoti wana, topesanaki déjà mbote libanda, même si eza scénario yango to wana bandela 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 bambote mwasi na mobali to ndenge. Non, totelemi, bakangi bafoto nde balobaki photo photo, mwa video nde ezalaka mpona communication na bango. Tovide, tobandi kobima kobima, tozobima. En tout cas, eloko nazodéplorer mingimingi eza complexe oyo baorganisateur bazala yango so artiste auti libanda. Mon frère, je te dis sincèrement, promotion oyo basaleli Nino, so basaleli yango ata mosusu ngai na Kisasa oyo, nakotondisa Stade de Martyr. Ozo comprendre? C'est-à-dire soki eza eloko ya artiste moko azalaka, bato bazozwa yango à la légère. Donc voilà, c'est un truc normal. Mais soki artiste auti libanda, en tout cas même Yesu mwana Nzambe na mokili bayambaki ebongo te. Kobima tobima, je te dis, bavoiture oyo batikaki pour ke tosalela yango nini, bavoiture eza ta, ekomi mpena oyo baloba mpena chasse voiture, mpena saute, luka place kokimela mbangu. Nino azobima, baorganisateur bango moko bazwi na perte, panique nano, kende artiste ekomi. Gaz Mawete s'est retrouvé dans la voiture de caméraman. Je sais pas comment il a fait. Et moi, ce genre de truc, ça passe pas chez moi. Natelemi place moko pendant 1 ou 2 minutes maximum, naotala nde bato bazokima kimbamba na bino babiloko boye. En tout cas, je peux pas, genre na banda bamba naluka na mata wapi nasa. Non, j'ai appelé mon chauffeur, ayeti place nazalaki, ezalaki kaka en tout cas ba 10 mètres, hein, ba 10 mètres na place azalaki. Nasali esi na ye mbango mpo nakoti na car, je suis rentré chez moi. PV PV. PV, hein, voilà, 207, hein? Bwende. Voilà. Lel Pam. Madroga. Voilà, ndeko na nga, oyoki audio wana? Nayoki. Yo mo oyoki audio wana très bien. Yebisa biso sikoyo. Bon, mais en tant qu'artiste, en tant que Asalaki mabe? Bon, en Non, fait, bato mingi babe akimi mpena bato ya MPR to bango, tozala clair quoi. Bapele onga nazwi babia tuka Gaz akimi nde présence ya ba MPR. Oyo bapele onga nazwaki mpo nga oyo eza mpv, mpo biso oyo baka vérité, baka bosolo. Bon, moni artiste to asalaka mosala na ye bien, po aza sûr ke aleki bato te, mais aleki mwa keke bato oyo ayebi, aza na mposa ya respect. Comprendre? Donc oyoki abeti masolo ya bapodium ya mike, bapodium ya minene, tout ça. Nga nakopesa tort, napesi ye raison, po atanga na olinga te. Parce que na contrat basololaki, il faut babeta na concert na podium moko na Nino. Or makambo ya contrat. Mais ntango akomi wana, bayebisi eke non, faut abeta na podium moko ya moke. Nino aza rappeur congolais avant na France, aza extraordinaire te, parce que damso tozala dernier mois, toloba ngo que bamusicien, baartiste oyo baza na Afrique na bana Europe, différence ya te. C'est juste kaka ke bango kuna bana visibilité et puis na vitesse ya makambo par rapport à baartiste, mais talent, mambutu, créativité, toza nango. Alors baorganisateur nde baboma ekope wana selon ngai, parce que baGaz Fabulous, baGaz Mawete, ba MPR, banani, baza baartiste ya mboka oyo babetaka awa, oyo basalaka fierté ya mboka oyo. Soki Nino auti France, aye mpo ani fo Nino podium ya monene, bango podium ya moke. Ali na suka nango, Gaz Fabulous amati te, mais nani, MPR na Gaz Mawete babeti na podium ya monene. Parce que ye bayebisaki ye déjà ke non, faut beta podium ya mokie. Mais du coup, ton concert ebetami, toyokamona bilili ebimi ke MPR na Gaz Mawete babeti na même podium oyo Nino abetaki, c'est-à-dire bangi basimbise touche moko boye tolo. Donc en réalité, eza bacompte na bango, bacompte à rendre moko eza na nsima oyo biso toyebi te, parce que Gaz Fabulous, nayebi te, nayebi te. Mpe alobi ke aza populaire makasi awa na Kini toleka Nino. Nino aleki ye kaka na aleki ye kaka na Paris. Banzembo ya Gaz Fabrice ebeta na baboîte, na babar partout, ya Nino toyoka yango te. Esuka na bacumbo ya bana batambongo. Nabi, est ce que Nino vraiment, so bazwi Nino, bazwi Gaz Fabulous, mpo monoko azotsa wana, bazwi na Gaz Fabulous, bati bango mpena na kata zando, Gaz Fabulous na Nino na zando. Eza bato moto apola ti nono oyeba ndeni no batie te. Te, totuni kaka. Te, batia totala résultat. Nini oyo MPV Hip Hop eza ya biso, eza ya nga, eza ya yo, totia yango toujours maboko. Kuluto Wanju Olenga Lokolo Lopaka, parti Feikemi, maître Mamsum, Nzamba Bagato na Belgique, MPV Hip Hop yango eza ya bino. Mavinga Ditomena, master nango baki nabwakisi yo mikono, akipa lisusu te. Yango wana MPV Hip Hop eza ya bino. Opes abstru bon oli awa mwa de libanga bakisa kasi. Nani wana okobisa mwa dédicace? Président na ngai privé, producteur privé na ndenge akuzu ve na ngai Serge Lovato LVT na péage. Donc ve nanga nasalanga mpe nazalazala. Et puis ve nanga mosusu aza awa sikoyo na kati ya mabele, tozali Peggy Lutumba. Il y a des patrons et les patrons et puis un patron. Voilà, MPV Hip Hop yango tokomi na suka. Ka ndenge botali, ka ndenge bosepeli, bosabonner, bopartager mpe, bopartager mpe esa biso MPV makasi. MPV. MPV. MPV.